Moi, ce qui te tout latin, qui te moi ces années longues, ma chère, mon frère. Moi, ce qui te tout raté, ce qui te moi, je vais dans ma balle, moi, ce qui te coûte, je vais au moins, moi, taille au bout d'un moment, il y a un mannequin, un miss, mais il y a un balle, un piment pâte. Après, il y a un kito, comment c'est un akati. Et ça, quelle longueur, ma maison bassin, t'es. T'as l'air d'avoir un bassin, mon télingan, un bassin. Ah bien. Et vu qu'il coule à craquant, il y a un craqueur à coco balloté, ma chère, mon frère. Et puis, l'autre, comme il s'en est, maman. Moi, la paix, ça qui vit mon, on a un dîme, bon, on va chinois, on goûte ma sansaka. Chaque fin du mois, tu peux, ça qui vit 5 000. Avant anniversaire, 5 000. Avant baby shower, 5 000. N'a mon nom, il s'en est à mon temps pour vous, yéba. Donc, tu peux, ça qui mon, tu n'zimi. Ce qu'on dit, tu peux, ça qui mon. Yaya, alingana na bulingo lukuta ya mbongo na pia kai. Yusko mtalingana bulingo wa solo, nde ninyi asafisha na ute. Yuko mtabulingo wa solo, kwa ni soko lubi i. Nanga mtabulingo wa mbongo na lubi i, bao respecte ya nga mtabulingo wa mbongo. Yaya, mekasini, soki wa respecte ya nga mtabulingo wa mbongo, yaya, nga pe koto, na hindi na promo mbota. Nga koto, na opesa mbongo, na ozo bazemi, na zo bota, baya nangana boku la bango, antreta mokolo o suko mbongo isi, langa soa ligia kima, nga natikali na baya nangana riche sa vi. Te, mwansi konde mokolo yu, kwa mwia soko bala yu, mwasa bulingwa solo, eh? Ayo kutu na baya nuseki. Da! Ta kalkil gobe, ta kapo mwona keki zengi penza, o soki ya meni masanga, komo tanga soyi, fiwa polisa kakusen. Yeye bi vya mope na propriété to bando moni na téléphone eh bon mona na bolala tambe to motangi sa so yono ando tangi la babi babi azaki mbali malam so tangi le so ya stombi ku sem so a changer tangi se le vie so it bon ko ka bona kito ko na tir lango ko zwati et puis ba so inyo tangi sa so ya na couleur a so ya tala so y kilo baninga bakata na defo moko ndinga na makulu x yo na defo utangisa so ina sapungi soko langwe jolo mumbuta mulanga na kaleso ezo iza mai etangelo batanga masuba na kaleso soko lango bosa ni mwana na bar ya yabuni yo ba defo ebele boy umwite ke ya yo eleki bele ya yo eleki ya yo eleki nimne ba defo. Yaya, yo ba defo ni li ki dimne ki ta, tika la ta na de defo. So trel na de defo, manko to kompran mango defo, monsous to komisi ango erer. O mwen de to bando bing ango. Te defo na e, so a lang we abosa na amon na bar. Men, ko tanga so yi ezak erer, atanga ka, azak inconscient, so a lali na sa pongi nde so etangi. Wana to komisi ango erer, ma chérie. Sko yo esousu na ko tanga esu masuga na kaleso, wana sko to lubani. Se la sorceleri, yaya. Wana ba defo li kebele. E debi soto dimne lo kansita ba defo. Ba defo li kebele. Tara lukwa mami a zawa. Non lak, soke mwende non sula non. Non ke non tout dron bit menande nga kimi an kolo. So yi mame zaki tembe ero di anon ganga. Eh mama, e debi so ba defo ki ita ba defo. Ba defo ni li kebele. Ma défi l'équipe belé. Quand yomo ko ko lali otangi soyi, quand yomo ma souba na kaleson, quand yomo ko soko lango bosa na kamwana na bar, quand yomo ko fi légère. Babe bilo na benga na etia zaki na ndaku na nga atrompa, kanga ma ebi akanti na ye barate. Ok, nga na mandeya ko zela, je m'excuse, mwana bota, ma er mwana bota, mina komo tala ke, eh, oh, sena bina benga ni mwana nga okyo nyo kwa ma. Avant de taper na moine, abîme un amoni qui légèreté l'équi. Yé wana balou qui na yé. Abîme na balou limba mon makanisi. Akende, na tchè li banda bima. Oyo ka soni. Gisèle, obie le bilingue zo soubisso. Y'a rien en kéné, bina tranquillité. Oh. Pour mon anniversaire, Sony, y'a, y'a, kanga pe na sa boisso, y'a bingate, hein.
nga pe na tika mutu na Maroc o yo kaka sardine ya yana tanda kale son amir o yo kaka le ketchup luba ka na etoko tanga na masasa mbasa mapika azo linga lane pa na na chaka le son amir ma chéri mon frère ya ka mama kiri ba pe sing information mo ikolo na sapsante ki bobi butika le bona ni na sima kiri ba pe nga information omoni bino ba sibotula po bo finga mibali uzanga na bino loka ofinga mibali alobio penya mobali nona mona ngo mama kasi ero mona ko ya mwepia ke evandisa ke na kiti wana ya noli potanga ngoti abi na ganye yo nga na mona penya mobali no e ya ya ataba ganya ka luba ko ganya monde tene bo moni na miso batu ya ya mwasi babali na yo mutu balaki sio peni ya balaki sio niveau no tu ana niveau tala yo niveau no matala na yo tala même to ko sale lango couronne na mutu mwe niveau no ya kan expliquer niveau no ma chérie mon frère au moins dans la vidéo oui niveau no siko yo matala na siko nga niveau na nga couronne mère iro itanga mitatatata ndongo tala na vidéo zora ba vidéo wana bandela akotala nga tala ngo na vidéo te o ya ona mse ko soza na ba vidéo nango tshela nga filtre ponga na ona mona na vidéo te onga na ona mona na vidéo te soko zaki na niveau na nga soko leka ki nga ya benga ba sokso na vidéo te benga ba simbi so ngo poko simba ngo pia ka likambo e simbi ya benga ba simbi so ngo mais yo batali ni vola kwiti babite yo ba peso elengi na video matalana yo kasi soko mona ngo ndoke nzeke osopo na mona nzoto mbali o confirmer nga kake ndumba fi passagère en plus ya yo plus pire en ligne na video ya moins cher fi passagère en ligne ya video oh ba ndumba kuto batema na boulevard balala na mibali na biso pe ya mobali ya pie mbongo balali na ye oui, que c'est un dumbala et un bendanda comme un badalanga. Jamais, en qu'un cas, en qu'un jour. Yo, que soyo bête, l'angato, l'oken dumba, penda, temina, boulevard, l'en bendanga, après yo bête, l'angato, l'onga, pe balalanga, ou ya ya. Yo, balala, que bapé, kumbo. Nasko balalanga, babalanga. Nga balalanga, po babota, bana, balalanga, avec projet, zemi kota, wana botama, ako la bénédiction na biso. Yosko ba lala, yo bapé, simbo, wana dumba, boulevard, yosko ba lala, en plein vidéo, ya ou fecha. Il ba maman niki, ya ou fele, ya ou fecha. Doma, chéri, mon frère. Hey! Quand elle a tué les trandés, au fécha, si vous voulez que mon ministre est là, mon ministre va l'exacer plein de vidéos. L'école a plein au monde de vidéos, et va d'ici au tin émission à nos lits. Il y a au tout à tout, on a plein au monde de vidéos. Il y a que tout le monde, il y a un apôtre au pé. Pour toi, si tu sais, tu vas aller, il y a un apôtre, il y a un bisou, il y a un pipio. Na biso bana ba liki liki na bino bana ba ministre a to sanga na katande mwana liki liki ya zui mobali mobali ya bali ya tiki mwana ministre ya yu iba ina poto a ikinda bon a trafik ya likati a kolo mboko umundeli biso ba kobo a ya ya a san pas pa u onga mbote bandeko balandi mbote babone ya mise longasyon mbote bisika nustubo kozila ba video na biso ba onan ba sabonate bo ezitete ya ko sabone massivement soutien na bino ezaka ko sabone po sabone massivement bo clique na cloche de notification de peur que soki touche video ya sika bo ratete ba news oyo tozo memela bino numéro na biso ya lelo toyeli lisusu na droit de réponse ya man ya la Chine et la baronne motema ya bato ya papa Evi Kikuli la maman de Arietta et Kikuli Evi Junior, appellation bien contrôlée, voilà. Donc, objectif, il y a parti conservateur, il y a Karine Mokondi, balobi bouye. Loko la après libala, Karine, ba chinois, boyoka. Ba chinois, boyoka, complot, oyo, parti conservateur, il y a mamina bino ezali, babi bouye. Loko la Karine Mokondi. Après libala ya grâce temo abimaki si le toi ke mobali ya grâce temo alingaki ye ne se panju mon mobal nanga ya sur mais c'est soubasma après libala wana après ko bima ya Karine Mokondi libala ya grâce temo ekota ki mbutu mbutu
Donc soki grâce te makaba na mobal na nga sur mais c'est le soubassement eza faute ya Karine. Alors bango pe ba parti conservateur. Tant non ba parti conservateur, c'est un mot qui convient. Mais Elin Koloba yemo Karine da benga bon batata zozo bankoso baba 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 ba, banane. Ba komo msusu na bien ngaso ki baba. Ba maman kimpi tumba zazu. Soki msusu na soki ba komo soki nini ngwa na ba kombo ba momo yemo ka ye bibi no pe boye bien. Ba gloyo langi ba mami mili ba mantumba ba misusu na soki banane. Bandeko. Nam pingila, voilà. Pingila koulou babi yagene. 1m10. Soki 1m90, soki 1m10. Nam pingila. Na digina. So nanan msuswana. Objectif na bangwe zali. Loko la Karine. Après koubima ya video. Na libala ya grâce temo. Libala ya grâce temo. Koufaki. Bango pe bakoti ka Karine mokonji te. Chi libala na yepe fwe koufa. Loko la Carmen. Mukulumania. Abimi. Ke evi azaka pe mobali na ye bango bandu tinda kaka ba banzoi bandu salaka ba video bandu tinda bako bimisa kaka kati ti libala Karine pe fwe kufa bandeko ngana ekolo bana bino kaka mutozaka comportement moko te mitema na mseza kana maîtrise moko te soki grâce te mo azanga ki maîtrise yo protéger libala na ye pour réseaux sociaux lobaki pour Karine a sa ki vidéo Karine a ndé mon grâce te moté Karine a grâce te mo bazana na raisonnement mon côté réflexion mon côté liko nango na vidéo ya ona Noela Madinga alobi abi soki Karine a ki pe na ngambele lo ngaza la Emmanuel West ya Afrique mobimba Karine a zana idéologie Karine a esprit Karine aza intelligent, mais elle a enrayé instruction. Aza mal instruit, selon Noela Madinga. Oui, Karine aza esprit. Bino bo kanji, soki bino bo ye, yo karman mokulumania. Soko ye ko bima apwe liba la Karine, ke Karine evi abimalanga, evi apianga bambongo, evi azongsa. Po elo msusu pe na yo komprende ke Carmen Mukulumania o iza lo kwa bazo tindi ke tchakal. Ndeni ni yo tango ye ko loba ke Karine ye bakanga to balani na evi, elo belange lo te ponga na mona video ya evi, ya mtaxi ya evi. Apwe na simalango otani bakombo ya tigre, masalanga tigre. Bon mon ate ke Carmen o azam tout moun je bo tindi kaye yo bima loba boy. Pour nan bit kanini bo destabilize Karine. Ok bo bo sa na Karine yango. Ale ki bino nou sotoun esprit. Bino nou souba Carmen Mukulumania ya ba odia ba mame mili yo. Ba nan bo zaka minu ba chinois. Ba chinois revolte. Boza ba chinois revolte. Donc aye bibino moko. Alors ba jena bino makolso likolo lo swana e lobelaye e lo kote. Oyo nzamba sa akangi likolo e kangami na se. Oyo nzamba kangi na se e kangami likolo. Oyo nzamba fungoli na se e fungami likolo. Botika mutu asavoe libala na ye. Botika mwana batu botika. Bozo bosa na ye ki ata bali na ye me soki bomeki akoya. Ça sikoto yoko yeba ke Carmen Mukulumania otanga soi ba encore soi ya pongi ndeza ka soi pola otanga soi couleur ya soya ikono ngosu muluba bongo soi wana ndeza so amantamba so la pondo amantamba na ndakala na foma sangu ouf c'est dégueulasse moti ka Karine kimia pardon non en tout cas nga na yero ça a part des choses na linga ben justice ezan mtu na makolote boti ka muninga aponi njela na ye akipane pe suma mbaba tute onde nga zakio elo msubo kangama na okaka ofinga wera ofinga fali ofinga heritier ofinga fabrication o Karine na fabrication si babongisa na bon mama pata mama na Karine ese asolola na mama pata ese sila na muta changaka bandeko to utaka na libumu nti to bota miti tokoli muto achanja ka maturité yaka na vie ya mwasi. Alors soka za prête pour abala asa foyer na ye. Botiki ye bo pambola muninga azala beni. Na presque boyo otchaka ba milunge na bino wana poka abaka bwana ye chiba ko kabwana.
donde nizana bangunyo sotu wana oyo ba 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 bayo kanate na Karim koni biti na bango izani nilibale ya Karim pe fwe kufa yon bozo mona bazo sali Evi azo sali babo kilo ya Evi po yo pe Carmen mkulumani ya oza mwa sawa bala tena prefere Karim po Evi nengazana ata kutu ango ayaki na yeka ipa Karim po asaka na Karim ya po simanango atika ye ake kozongi la Carmen mkulumani na modelo ofinge mabo kilo Evi e bemba mama na yo mpesi na mama Evi. Eh ba finga bongo yongo bino bana ba français. Bana ba français bozala ba ben poli na préféré na Karine o ba lobi azam mal instruit ke Carmen Mukrumania. Po Karine tanga yaka deva kamera, Karine a explique kaka. Mais a finga rate ke a finga ya mama na yo, ya papa na yo, a explique kaka. Yo Carmen Mukrumania. Ma finga wanga na yoki, na matoi, na nga kari, na fingyo, a fingyo, spaghetti, pomme de terre, ketchup, msuwa na fingye ni salade. Me yota ngoye ko zong sa réponse, yoka ma finga, Evi mpesi, kari nye mpesi, mama na Evi mpesi. Yoka insa ta kari na yaki, Evi ata yaki po asakana na kari. Na modela ma finga yo fingi ma abo kilo wana. Evi yo kuzonge la yo, abala yo na deuxième regard, jamais. Omonde bo rata api mabala ngo, jamais. Po yo tango za mwasi ya, mwana ya ministre. Oza na image moko bo ya bana o, mwana o awuti na bonne education. Ozo finga mama bo kilo ya ex na yo. E bongo po finga mama bo kilo ya mobali oza ne present. Elo ni ezango. Elo ni ezango, elo kwe ezango ezate po ebi de aguwa na yofinga ba mama ya mibali. Boyo kisa franse so ni bino, bana bano botanga wana. O mwa je li, mwa je etidye, mwa je fe sa, nanananana. Toa, yofona yolo na lingala po na ebi goza prae ma franse. Louvounu nange, boza kaka franse mounoko, franse na mounoko me... Sagesse bozana binu na ngote binu bato bolo baba oyela bato bi boswa kamera moi j'ai ti moi j'ai du moi j'ai viens moi j'ai il moi j'ai x moi j'ai y moi j'ai nous avons bozana binu na sagesse atak evia ya ki po sakana Karine un jour a boyaye akozongelo kama mukulumani na ndeni po yo so fingi kuna ma ebemba mama ba evi ngelo na comprendre ba chinois. Carmen Mukrumani nje ba otinda e. Soit ba opi e maloba. Po comment ça fait-il avec au finger maman Evina Evina Karine na Arieta na simalanga ko ti ba kombo ya nani ya tigre jeya. Masa na nga tigre. A ko ti ba kombo ya batu na kaseke batu ana batu bazo pousser ye. Aya po Carmen nde abimi sikoyo opposant ya Karine ya libala ya Karine. Balingis ko ba diembe la libala ya Karine. Po libala ya Karine tango le kaki awa. Si j'ai qui soute na sur les toits, si j'ai qui soute moi moukié, lui maman machala, moi moukié lui maman machala, moi moukié concert héritier. Mais où est le cas qui sur les toits na communauté zaki libale ya Karine, libale ya Karine. Be opposant ya Karine bazaki na message aux zoate, bazaki na message aux fingate, ba lala ki penza bazaki na loko lobate. Mais tongo Carmen Mukrumani ya ye tala bangono so ba lamuki. O le kapuna Evi, ozonga koto Karine, ozonga koto Karine, ba zui matière, ba diembeli wana. Ale ba komu ko pesa Carmen wana maloba ko loba. Ba komu ko pesa Carmen wana strategie ni na ko sala pour ka ba ko humilier Evi. Nzambo confondre bino. Bon Monica Nzambo akila likolo na se a confondre bino parce que bo amité mama be bo sala eloko na moté mama be même ye moko muto bo sala le moté ya mabe ye a tchakango a sala ngo ba concurrence boko loyal a tchakango na moté mate mais bino bo tchakango na mitema yango Nzamba sala ka bo zokani le mabe me Nzamba otombola Nzamba opambola ye o Nzamba fongoli nani okanga o Nzamba pesi nani obotola. Borotika na soni Evi na Karine ba okoma bakoko ba omona ba bana ya bana na bango ba osimba banjete ponza mende mutalobi bo monte ke tango bobimisi yo Carmen tango ina ba mai na yo esalini le sans effet ba Evi na Karine banga na bana bonka bo ya o abala mobali bo ya o yenda zaka mobali bongo mwasa ko osunga mobali te mwasa ko osunga mobali na ite c'est normal.
Eza pasi bande onanga. O binu bosala wani zakande mote ya mabe. To boye bagate. Te mama be penza. Yo somo mwa se kitoko otula. Mwa se kitoko otula. Kitoko mwa se zani longi. Te ma chère mon frère. Mwa se kitoko otula. Te basi kitoko bangwana bafanda na mabalo. Mwa se kitoko bama mpata. Eh. O mwone mwa ta ijar. O kuta wei rana ba manike na ba mis. Me era lingia bala obi mpata. Po ebi ke kitoko mwa se yana kati. Eza ke longi te mame za basente. Tana ka uzana basen mo telingana na basen. Abi eh evi ki kuli ya kraka nga yaya evi ya kraka ya koko balote ma chère mon frère e bwe loke kami sa nga eh mama mwana pesa ki vi mbongo na ndimi mbongo ba chinois eh ongu ma sanzaka chaque fin du mois to pesa ki vi 5000 avant anniversaire 5000 avant baby shower 5000 nga mwana wipi sa mnode ya monta po bo yeba no to pesa ki mbongo to nzimi skonde to pesa ki mbongo yaya alinganga na bulingo lukuta ya mbongo na pia kae yusko mtalinganga na bulingo asulu nde nini ya safisha na ute yo mta bolingo a solo po ani soko lobi i na nga mta bolingo a mbongo na lobi i ba on respecte ya nga mta bolingo a mbongo yaya mekasi ni soki on respecte ya nga mta bolingo a mbongo yaya nga pe koto na yende na promo mbota nga koto na ope sa mbongo na ozo bazemi na zo bota ba na nga na boko la rabango entre temps mokolo o suko mbongo isi la nga soa lingia kima nga natikali na ba na nga richesse sa vie te mwansi konde mokolo yo oriasko kubala yo mwasa bulimwa solo eh ayo kutona ba no sec da ta kalkil bobe ta kapo mona keki zengi penza o soka mini masanga komo tanga soyi fiwa polisa ka kousin yo ebe vya mwope na propriété to bando mwone na telefone eh bon mona na bolala tambe to motangi sa so yono ando tangise la babi babi azaki mbali malam so tangise le so ya stombi kousin mso a change tangise le vi so iti boko kabwa na kitoko na tir lango kozwa te et puis ba so inyo tangsa so yana kulera so ya tala so ikilo baninga bakatana defo moko ndinga na makulu x yo na defo utangisa so ina sapungi soko langwe jolo mumbutambula na kaleso ezo iza mai etangelo batanga masuba na kaleso soko lango bosa ni mwana na bar ya yabuni yo badefo ebele boy umwete ke yuele kebele ya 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 yuele ki ya yuele ki ni mne badefo ya ya eh yo ba défaut ni liquide ni kita tika la tana des défauts so tel na des défauts moko to comprendre ngo défaut mo so to commis en erreur au moins de to bando benga ngo te défaut na so ala ngo abosa na mona na bar mais kotanga so iza ka erreur atanga ka asa ka inconsciente so ala li na sa pongi de so itangi wana to ho misa ngo erreur ma chérie ce ko yo isu so na kotanga so masuga na kale so wana so to lubani c'est la sorcellerie ya ya wana ba défaut li kebele et depuis surtout diminuer le quand c'est ta défaut ba défaut li kebele taka lokwa mami azawa non la so ke mwindi non sula non non ke no tout droit au bit mais nandi nga kimi en kolo so ma benza kite mbe erodi ana oganga pa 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 eh mama et depuis so ba défaut ki ta ba défaut ni li kebele ba défi le ki bele ka yomo ko kolali utangi soyi ka yomo masuba na kaleson kaka yomo ko soko lango bosa na kamwana na ba kaka yomo ko fi légère baba bielo na benga na etia zaki na ndaku na nga a trompa kanga maibi akanti na yeba kati tant que nga na mande ko zela je m'excuse mwana bota ma er mwana bota mina ko mutala ke eh o sino mina benga ni mwana ngo kyonyo kwama avant d'attaquer la moine, abîmer un amour qui légèreté l'équi. Yé wana balou qui na yé. Abîna balou limba mon makanisi. Akende, na tchè libanda bima. Oyo ka soni. Gisèle, ou bien le bilingue, ils ont subi ça. Il y a rien en Kenya, mais il y a tranquillité.
Pour mon anniversaire, Sony, ya, kangape na sabo so yebingate. Ngape na tika mutu na Maroc, ou yo kaka sardine, ya na tanda kale son amir. Ou yo kaka le kechwa luba, kawana eto koutanga na masasamba sa mapik, azwa linga lani panangana, tchaka le son amir, ma chérie, mon frère. Ya ka mama, kili ba pesi nga information, mo ikolo na sapsante ki bobi botikale bo na nina sima. Kili ba pesi nga information. Omoni bino ba sibo tula, pobo finga mibali. Uzanga na bino loka ufinga mibali. Alobio, penya mobali nona mona ngo mama, kasi evo mona kwa ya mwe pia kwa evandisa kwa na kitu wana ya noli potanga ngoti. Abi, na ganye yo, nga na mona penya mobali no, e ya ya, ataba ganyaka. Lubako ganya monde tene, bo mwini na miso batuwe ya ya, mwasi babali. Na yo mtu balakisi yo peni, ya ya balakisi yo nivo notu, yo ana nivo otala. Yo nivo no matala na, yo tala. Me mtu ako sali lango, kuronu na mtu. Mwe nivo no, ya kana ispiki yo nivo no ma chéri mon frère. O mwona mwa video, oui, nivo no siko yo matala na. Siko nga nivo na nga kuronu. Mer. Iro itanga mi tata. Nungo tala na video, zora ba video wana bandela akutala. Nga tala nga na video te o. Ya wana yamisa kwa soza na ba video na ngo. Che la nga filtre. Ponga na wana muna wana video te. Onga na wana muna wana video te. Soko zaki na nivo na nga. Soko leka ki nga. Ya benge ba sukso na video te. Benge ba simbi so ango. Poko simba ngo pia kalikambo eh. E simbi. Ya benge ba simbi so ango. Mais yo batali nivo na kwiti babite yo ba peso elengi na video matalana yo kasi soko mona ngo ndo kenze ke osopo na mona nzoto mbali o confirme nga kake ndumba fi passagère en plus ya yo pli pire en ligne na video ya moins cher fi passagère en ligne ya video oh ba ndumba kuto batema na boulevard balala na mibali na biso pe ya mobali ya pie mbongo balali na ye. Tu que c'est un dumbalé dans le monde comme un jamais, en qu'un cas, en qu'un jour. Yo que soyo bête, il y a tout le monde qui est dans le monde, boulevard, il y a tout le monde. Après, yo bête, il y a tout le monde qui est dans le monde. Ou ya ya. Yo balala que papier qui est bon. Moi, ce que balala, nga babalanga. Nga balala, nga pour babota, bana balala, nga avec projet. Zemie kota, wana botama, ako la bénédiction na biso. Yo ce que balala, yo bape simbo, wana ndumba boulevard. Yo ce que balala en plein vidéo. Ya ou fecha. Et le ba maman niki, ya ou fele, ya ou fecha. Dommage, chérie, mon frère. Hey! Mandela oti le trandi o fecha siko luki na ki mona ministre na o mona ministre ba lexake plan na video likola plan o mona na video evandisi o tin emission noli ya ya o tuta tolo na plan o mona na video eh ya ya ko tule ama be ya na poto ope poto esili sa ba tu Valère ya ya ana poto na biso ba na ba pipio na biso ba na ba liki na biso ba na ba ministre a to sanga na katande mona liki. Salut la famille, salut à tous. Ce que j'aime bien Okotana, Madame VMTV, Kobosanate, Kosabone, merci. Voilà, ma bichène Morassi de Botani. Hey, VMTV, hein? Madame VMTV, ma bille Yangonde Makam, chaîne Moe, et la banane à Omorobo. Babi, beau s'abonner massivement pour vous aller jamais déçu. Babi, et ça, théâtre qui tombe la Kati, au monde à ma gaga, bien, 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 na bien, na bien, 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 jamais déçu. Bien, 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 beau s'abonner na Madame VM TV. Voilà, je vous aime beaucoup. Mouah.